ebandeli moninga Zambe asala kilo Aiko sala Asalimbisi na mai Aiko sala nzete Asala jamu na eva maman C'était en ce moment Shalom, shalom peuple de Dieu Shalom libota mwenye katina Yesu Kristu Ya solo susu na butu na lelo Doye katina siko yo pona kupresente Mission na bino otoebie ki eboliga kamingi Mission oyo Zambe a pesi babidaelo Po nanzela nango toko kanokokota na kati na bandaku ya babalani Po na komebaka plus Ya solo na yambo na nyoso biso tolingaki tokumisa Nzambe oyo asali biso grâce po tokoka lisusu kozala kati lesika oyo mpona kopresente émission oyo na butu na lelo yango ntango biso tozosambela tosengi kobanda deja kokota po na kolanda émission tosambele Éternel Amimonisaka esika oyo basantu basangani po na ko lobela na tina na ye ya solo la butu na lelo to zali susukati esika oyo babigael basi ya solution na kati na émission famille heureuse to ye lisusu na eloko moko ya sika kati esika oyo po na ko lobela ba balani Ya solo tozolo la kaka na terme oyo la méthodologie pour réussir dans le mariage. Mais tozo senga na biso to banda kokota to partager vidéo banda ko partager na ebe ke lelo lisusu okozala dessus te yo oza fidèle pona kolanda babigael yo oyo ozolanda biso na kati na émission oyo okobanda kobakisa en plus na kati na libala na yo kobosana te kosabone na chaîne na biso ya YouTube soko komikaka Église chrétienne armée de la foi internationale TV esika wana okokuta ba vidéo ya ba Abigail ezawana ba vidéo ya ba prédication ba vidéo ya ba prière ekoyeba na kopambola susu vie chrétienne na yo ya solo ba pala nyonso ya armée de la foi pe na ba nyonso bazanzinga bazolanda biso pe na ba oyo ba vidéo oyo kwa koma te kwa atteindre na banda na bango vraiment de tomber no kaka shalom na kombo ya mokonzi pe mobikisi na biso Yesu Kristo kokosana te kokomante kolike ezali pamboli oza moko oyo kosuka lisusu eke mosala ya babigael to mosala ya Yesu Kristo ekende mosika yaya na kati na émission oyo kaka ndenge tosolobaki tozoya kotransmettre pensée ya Nzambe en ce qui concerne le mariage et donc on va nalingaki naloba susu na butu na lelo ke mariage eza malamu vraiment nalingaki na présenter Abigail Nzambe azwa lokumu deja kutebeza moto kapona koloba ya solo naza na mopanzi na ngai oyo boyebi bino nyonso Abigail Clémence mwasi kitoko ya papa Thierry et nasuka kuna toza na Abigail Barbine mwasi kitoko ya papa Matu et ngai moko Abigail Ida mwasi kitoko
kitoko ya papa Leonardo yende aza visionnaire na kati na église ya armée de la foi yende pasteur na biso yende papa na biso vraiment bisika zali topesi yo babeje tolingio mingi dadi papa sans plus tarder topesi ba shalom na ba couple nyonso ya armée de la foi ezala baza awa ezala baza libanda yo o dekana armée de la foi tozomema bino chaque fois na mitema na biso to pesi bino ba shalom ndenge tozolobela ke libala eza malamu yaya babika baza basa solution tozoya mpona kotransmettre oyo eza pensé ensemble en ce qui concerne le mariage. Parce que chaque fois que le monde est dans la conception na oyo etali mariage. Et bisope bana ensemble tozana oyo tozolanda lokola makanisi ensemble na biso na oyo etali libala. Yango na butuna lelo tozobeke libala eza kitoko. Est-ce que Abigail koloba libala eza kitoko? Libala eza kitoko. Ya solo libala eza kitoko. Ya solo libala eza kitoko pour la ligne parce que Nzambe pour Nzambe yemokonde azali mo bandisi ya libala. Donc mariage c'est l'institution du film. Ndekonangai na butu na lelo tongite bisabiso ke Nzambe nde azali initiateur ya mariage. Mariage eza pensé ya ba parents na biso te, eza pensé ya ba parents na biso te pour basimba biso na mariage, mais eloko sengele ke mariage eza initiation ya Nzambe moko. Nzambe nde aza auteur. Loko la Bible ezoloba ke makambo nyonso Nzambe asala eza malamu. Ce qui mariage peut être basala, c'est que mariage est malade. Il y a des gens qui mariage est malade. Ce qui est là est belé dans bateau. Comment le slogan pour le baquet, il va les malades, mariage est malade. Il y a des gens qui pour passer la connaissance de la mariage. Il y a d'autres choses les couples sont appelés Yakolinga Libala. Couple baza appelé il y a pour considérer mariage, il y a pour honorer, puis il y a pour respecter mariage. Pour la ligne, parce que Zambende nous tout acquérir libala. Ceux qui couplent, baza pour respecter libala, et nous avons dit que baza glorifier Zambende, baza kumisa Zambende, baza pour respecter Zambende. Donc couple nous a appelé, il y a pour honorer libala. Il y a pour respecter l'ibala, il y a pour considérer l'ibala. Pour, et ça est logo, et ça sacré. Et ça est logo, c'est ngeli, l'union sera honorée à vous. Vraiment, ton compte, tu as na émission Famille Heureuse, et le roi Abigail, il y a deux sous la macabouabie, le roi macabouabie. Il y a solo, tu as na émission na biso, il y a ceux qui ont zakati de siko, on ne jamais dessus. Ce qu'on a d'habitude, on ne jamais dessus. Donc, on a un plus, un plus, na kati na foyer na bino. Donc, ndenge tozoloba libala eza kitoko. Nzambe aza auteur ya libala. Donc, selon pensée ensemble pour le mariage, Nzambe alingaki ete mariage ezala jardin ya bonheur pour la mobali pe pour la moisi. Donc mariage et ce qu'il dit ezala cadre moko ya épanouissement, ya réalisation à rêve, un cadre de bonheur mais pas un cadre de la méchanceté. Donc, et donc, comme je dois comprendre dans la que mariage est un jardin à bonheur pour la moitié et la mobile. Ce qui est belé, va vivre le jardin où on a été, les amants qui ont connaissance, il y a l'ibala. Donc, ceux qui ont une connaissance, il y a l'ibala. À comprendre que l'ibala est un facile, l'ibala est un malade. Bah, que belé, va un morceau dur la case l'ibala pour apprendre à traiter, oh, il moi, ça limite au mobile. Il y a atteint la carte de la vie courante de deux arbres. Ceux qui vous taillent, mais le côté à vous tâtonner. Mais ceux qui vous taillent, et comment facile.
bato bazomona libala ezokoma mécanique mpo bato bazokota na libala na notion ya libala te bazokota na conception mosusu bazokota na bapense mosusu yango nalingi na biso ke libala eza malamu soki oza motu mota mosusu ozalaki déjà ko se décourager ozolinga ata biso divorce ayaka okomi na bacomportement moko bisa yaya nalingi olandaka babigayel ekopambola yo ocomprendre nini mobali alingaka nini ngai mpe nakokosala donc mobali mpo acomprendre nini mwasi alingaka te nini ngai mpe nakokosala te donc eza kaka toyeli bino mwa mayele mokie bobakisa na kati na libala yango lelo tozokoma kaka na koloba makambo eswaka bapapa na makambo oyo eswaka bamama donc makambo oyo bapapa balingaka te comportement nini oyo soki mwasi afishe na libala mobali asepelaka te comportement nini oyo soki mwasi mobali aza koafishe na libala mwasi nasepelaka te parce que eza te kaka mwasi nde asala malamu mpo mobali asepela te eza réciproque il faut comportement mobali esepelisa mwasi comportement mwasi pesa nini esepelisa mobali yango biso toza mpona koloba makambo eswaka bapapa na oyo eswaka bamama yaya partage video ekende mosika natiki maloba epai ya Abigail Barbine yaoka nde mama biso yebisi biso esengeli mpo toyebaka toyekola mpo toyebela soki tozoyekola te moye toyebela eza te lelo tozomona bamariage ebele tozokoma na trouble na kati ya bafoye na biso mpo tozoyebana te tozoyebana bacomportement te nini oyo mwasi alingi nini oyo mobali alingi tozokoyebana te sikoyo nalingi nalobela eloko oyo eswaka bamama mwasi esengeli ayebake mobali alingaka te bakabolela na bakamaradi eloko wana eswaka bapapa makasi mwasi esengeli ayeba ke mobali alingaka na ye te bakabolela na bakamaradi esoki nga nalingi nakabola mobali nanga na bakamaradi mpo eza na basi mingi akozalake mobali naza na kamaradi ana aosepela na ye te me yebake mpo mobali oyo okende na brutali teke nalingi kamaradi oyo te en tout cas ndeko nanga wana mpena bofanda kimia te ese bokokabola mpe lokola je mama bokokabola lokola je oma ndako ekoti trouble okoma maki kolobaki yango kamaradi nona azalaka mwasi na yo to azalaka ndeko na yo bobalingaka bongo te ntango nazopusana mpo na ye mpona yebiseke kamaradi nwana nasepelaka ne te naopusana na ndenge moko ya bien mpe nakoloba teke kamaradi nwana alingaka ye te wana penza tuka wana penza ne trouble ekota na ndako efona kende na stratégie nayeba ndenge nini nakoki kosala mpona nini nakabola ye na moninga na ye wana afeke ntango nanga eza na kimia mpo bamama mpe tozalaka na baraison na biso parfois nazomonake kamaradi no wana aza malamu te mpo na yo soki yo bimi oza na kamaradi no wana parfois ozoba retard okoma omela masanga ozala bien te ndako ezopesa ndako nanga trouble alors epo ke tozala bien il faut nakabola yo na ye mais mpo nakabola yo na ye il faut nayeba ndenge nini de stratégie nini nakoki kojoue mpo bakabwana po soki nake nango mpe kaka fuluba yango wana epesaka mpe badesordre na kati bacouple e yango nde nakoki ekoluba vraiment nzambe azwa longumu mpona intervention ya Abigail Barbine awuti koloba ke mobali alingaka te mwasi akabole na bakamaradi si mwasi ntango oyo ozomona ke kamaradi ya mobali wana aza malamu te ifo yeba kaka kozala na maniere ya kolobela ye ozomona parce que mbala ebele basi soki aboyi mpenza kamaradi ya mobali suka mobali asuka anakopesa raison mobali mokamaradi na ngana azalaka mabe mais dans un premier temps pour andima yango ezalaka pasi bon yango soki ofo ozala na maniere ya malamu parce que ozobata mosusu tozosambela toza na molimo na nzambe ekozalaka mosusu mwasi azosentir bien te
présence ya moi mobali wana camarade pembeni ya mobali na ye et soki tomoni mpe plupart ya mibali bapeba à partir ya bacamarade bokosala bozalaki na bino bien na mwasi na yo mais camarade moko akota na couple na bino abanda komemela bino batrouble sikoyo mibali badisernaka yango te bazalaka vete na amour moko boye tomonaka camarade nanga camarade na ngai mais seke oyeba ke makambo ya bongo ntango yo ozosepela te yebaka ndenge ya komemela ye ya solo yaya tozokoba na émission na biso eza babigayel basi ya solution bango bayaka na solution esika libala ezosimba susu te babigayel bayaka na solution esika makambo elingi ebeba babigayel bayaka na solution esika désespoir ekomi babigayel bayaka na solution esika dégoût esekomi na butu na lelo nazoyebeke okobakisa susu eloko moko mais nasengi osabone vraiment na chaîne na biso ya YouTube okomi kaka église chrétienne armée de la foi internationale yaya kuna okuta ba video ya ba émission babigayel ya ndenge na ndenge na ba édition oyo eseleka ekopambola susu bomoi na yo kobosana te kokoma te nzambe apambola bato nyonso bazokoma te nzambe apambola bato nyonso bazopartage bavideo na biso vraiment nazotika susu maloba epai ya Abigail Clémence na butu na lelo ameka soki kolobela biso makambo eswaka bapapa makambo ndino bapapa basepelana nango te natiki ndo maloba. Merci pour la parole, maman. Quand les deux nous battons dans l'Ibala, ils ont l'école d'apprentissage. Yekola po oyebela. So yekolite mo oyeba payer ezati. Donc tami koka na nyoso ezati. Elo tuna okibo batsana mutu ya lelo eloko eswaka ba papa. Donc moi c'est sengeli ya ba mobali ya ndakate. Moi ça matana ida famille na mbeto. Moi ça la kana ida famille. Eloko ane swaka papa pata tolo ba inga famille no inga famille no zolo bila bilamba fosolo ba ndozo be inga famille no be ngeta pino kasi mama inga famille no ngozami do inga famille za bilamba boba ya inga mosta mazo mata na mbeto na pesa mu passage donc ula ja salate donc mazo ya wa azala faire donc akakalaka ni wana salate donc ozo mate yo mosa ni balo ozo mata na mbeto yesanga ozo ozolala na ndako ndoko na bino ozo banga sikoyo aba première regard to deuxième regard ndeko lo ba frère so pichu mwanza te ozolala na ndako ndoko na bino tozolala na ndako ya mobali na yo na ndako ya libala donc mobali na yo azala droit ya komona nzoto na yo. Donc, il y a une première, une deuxième, donc il y a côté. Donc, je vais regarder moi ça, maintenant, je vais donc, moi, je vais faire il faut que vraiment pépélé. Et ça, je vais faire jean, maintenant, jean, au sol, Ata malili. Ata malili. Zala pepe les gens couverteurs si on dit ba brésilien on finit couverteurs si on dit parler la carte couverteurs si et ça bon chauffeur oui il y a sous couverteur on est na zala pepe na chauffeur on a ta magilité ozo matana metu na kona na bilamba te eloko ane swaka papa balika bobote. Et ça c'est que Asa n'a pas ça le haut tina et ça se pas balayo Asa n'a pas ça de sécurité Asa n'a pas ça de sécurité Asa n'a pas ça de sécurité Mata pizza pépélé ça la laisse au matin il a famille tout pesa et passage donc il y a pas dans autour de la pizza de nous pesa mon passage hein pesa mon passage. Vraiment, nous avons beaucoup. Toujours continuer, nous avons des côtés maman na biso Abigail Clémence a outi koyebisa biso alors bien que mobali alingaka te mwasi amatana bilamba ebele na nzoto yaya epesaka bango mosala ozomona bato wana nde bazalakana soki drapo kaka esetelemi fakata losambo sikoyo soki alinga kata losambo yo ozoyeli kakata loto abana akitisa kola akiti te loba pepele apepele kaka teni dadan oni mama dike elonye sala watu suso matala bilamba eza soni po bato
mikendela kaka bongo donc amonaka ye nasimi balinga ndenge wana te sini bayokaka soni pasi pele azonaka na biloko kwa nini po azoka kobete soni amona ye te amona te bwana amonaka vraiment nzambe azwa lokumu eloko seke kato ebake mibali balingaka mwasi azala pepele o yekola po oyebela yaya oyebi bato mosusu basalaka yango ndeta mosusu to bakanda nakanda akomemata na bilamba donc yaya eloko nga na kobakisa ate oza na kanda yaya mataka abongo po omoni bakanda mosusu esila naoka na adoration bakanda mosusu esilela naoka ndenge wana donc asengi yo pardon te bofandi te po bobongisa me eke naoka bomona nini po makambo ebetami po mundese nini ebetami po yaya kozala fidele babigaele toza wana na émission tozokoba ngape na lingi na bakisa moko me compartilia oyo eza bavideo yaya tinda vraiment merci bokota bokokana kopartage bavideo na biso ekende mosika chaque fois tozoloba esika oyo babigaele bakokokomba te video eza na facilité ya koatteindre soki ekomi na famille moko eke édifie foyer moko ezali eke restaurer foyer moko bénir foyer moko nzambe ya babigaele akozanga te na kopambola yo ya solo mama nga mpe nalinga bakisa eloko oyo eswaka bapapa eloko elelisaka mitema ya bapapa oyo mpenza soki mwasi azosala yango mobali amona neti awamela kongo bololo bakongo bolola odi kongo bolola esunga makasi na kongo na covid-19 ya solo eloko nga nalinga loba mobali la femme qui a toujours tendance de lui comparer avec son ex ou de parler chaque fois de son ex. Donc, moi c'est ce que je mon père a l'ingakate à Tamoukie. On va comparer na ex, et surtout, on s'arrête à yaya masolo mususu eyaka kobebisa harmonie na ndako ebebisaka klima ya ndako ebebisaka atmosphère ya bien boza na bino bien donc masolo ya ex esilaka te yaya soki moto mosusu bokabwani omoi bato mosusu babetaka opa lese omoi abikamoki mobala moto te tozalaka na ye mpenza donc moment il faut yebake mobali alingaka te on va comparer na ex yaya même si ex na yo azalaki kitoko koleka ye komeka ko comparer mobali yo penze oui ba pe ola te mobali na salaka na ye ye kola po yaya no Petro fomane na salaka tali mobali jobi o be mobali penza yo penza ko na ba démarche ko de modèle temps pour les rater yaya ba comparer à mobile na excité même si ex na yo azali na ba moyen ko leka oyo sikoyo garde ça pour toi bomba ya ko na yo eza passé na yo même si ex na yo azali ko satisfaire yo plus que oyo bozana ye garde ça pour toi bomba go pona yo ça ne sert à rien o banda ko lobela ye o yokutu na tonda kalangite na saka jamais satisfait mais on a salaka na ye yaya motema mobali sepela katamukete ato zalaki na mobali zalaki ko tripo soki ndenge nini yaya soki bosi bokabwana bosana ye bosana masolo wana na kati ya ndako ya libala na yo ebebisaka bolingo ebebisaka motema mobali soki bible ekutezoloba ne pense plus aux événements passés oyo eseleki bozalaki na eseleki soki yo oza deja na mobali na yo esengeli okoka
na kolinga ye ndenge azaleli. Sepela na mobali na yo ndenge azaleli. Aussi obali et donc on dit à chaque fois qu'on compare ye na mobali si kozalaki. Masolo bozobeta ti okoti sakoka. Masolo bozobeta ti kombo na eko glissé. Yaya ke plus ozoloba mingi ya ex na yo c'est que au moins et donc ba do mata na mutu ya mobali na yo mobali na zo na confiance na yo. La cause mama biga ya so na et ça de vous. Et ça de vous. Yaya partager vidéo ya ba biga ye. Ba biga ye ya kana makamba bio lo makamba bio. Makamba bio. Ye kola po oyebe. Ye kola po oyebe la yaya. Yo za mo ko mulai o mona ko lo bani ti do kumu yo ba biga do na bibali belete. O ka bibali mana yo ku do lo ko tete. O ba zakia o ba pa mona ko e lo ko pa ba na ka yote. Pesa oyo ozana yo valeur. Pesa mo bali na yo valeur. Yaya plus oyo beta kamaso o ba bibali mususu a lo bele be na na masolo na te. Awali msonda ni na gati. Kutani na ngalo mwana te. Me mususu au batezo kufena motelo. Ni mama na mtu kwa pesa na mama ya. To vanzi na wali beta masola ex na yo. O me masola na sala de e kontaka. Ezati ke mutu afandika bato beta. Osola ka mama Clemence. Bokoza mususu agana papa ti masolo mo pe bala bina e logo mo ko za si e kontaka. Sikoyo ekotaka mingi te. Donc mingi sikoyo la akolo ko domela wo. C'est le problème de son ya comparaison. Donc jamais pour comparer mon pari na yo ozana actuel na ba ex na yo. Eza elo mo ko mabe. Plus yo za ko comparer ye mingi. Ye ba ekendenge to lui, a osasu na confiance na yo te. Na kata mutune a wona keseke olinga kaka mo bali ko. Et puis, à un moment et ben de plus ça est quoi moi c'est un gros ndenge à chaque fois à l'idaka pour le balo balikamu ya mobile ni wana ya même là où sakali même à meba ka on a tort même ceux qui ndenge nini ceux qui ont continuer ya pour le baka kaka masolo ya ba ex na yo ko neto la bango ko kumisa bango ko sanzo la bango na kati ya bala na yo yeba eke yaya o risquer o peut cette bala na yo ceux qui ont réussi na bala na yo il faut o yebeke o yo mobali no azali sepela na yo azala mulai sepela na mulai azala mukuse sepela na mukuse na ye azala ndenge mususu bango na yo kakayete na zo sentir te ntima ka zo sentir te po o wana kuna bayanza ki do so sala sentir tout le monde sentir on ne sentir ni mon pas mon pensa il solo kaka pensa ya esa hapasi mon pas zo pesa rapport moi c'est pas dans le mot pila manière qui bajua na zwaki bazana bapila mwaki yodo nini yodo za nini yomo ni plan za yodo za nini sika sexa ya isolo babigaye basa mayele bazolo bela yo oni yo satiri nini ya sepela na mobali na yo ndengazali ba comportement mususu ba acte mususu blessaka Bible lobi ke contentez-vous de ce que vous avez oyo zana wana sepela ngo olinga bona mbongo makamzo ko kuta bafanya ntima yango deja Bible lobi ton ntima ba bonenge bazali oyebi nazoyeba cousin na ngamoko cousin na ngana za sportif sikoyo azakala chéri na ye parce que kabona ki siko moi osona akuba ibala nyaki ya bato sportif bazaka bato loyeke basi bele akuza pe pasala e grâce à qui garder les victoires parce que bien sikoyo moi si wana ya est-ce que vous partagez vidéo na biso partager vidéo awezaba Abigail basi ya mayele baye na méthodologie pour réussir na mariage yaya toza na besoin mabala ekufate mais mabala réussir toza na kusa mabala ekende liboso yo oza na kati ya libala na yo ononela mpona
yo oza na kati ya libala na yo osilisa bana nyonso na libumu na kati ya libala wana yaya kokabwangisa eloko ya mabe yango ozomona toujours na conseil mokie mpo epesa biso mayele toyeba na kofanda sekoseko na babala na biso loba sekoseko na babala na biso sekoseko na babala na biso elingi aloba kaka lwa ekabola biso yaya soki yo kozala na tendance ya kokompare ka mobali na baex na yo okobebisa libala na yo oyebi mwana mwasi wana ayekobala libala ya bien sikoy eloko nyakoma osala ayelaka kuze na biso wana kuze nanga mpenza aza koyeleka azoyela ye kaka oyebi mpe mbande osoba tika aza mwasi ya libala nga nabengaki ete ye mokaya sikoyo mobali nazalaki moto oyo asalaka bavoyage toso mobali akei ye kuzake na olala kuna donc mpo mwasi yango aza kofuta to azofula ye atala te mobali aza na mbongo sikoyo ye aza ne moto kaka baborse na bango bali basalaka ale kuna azodiembela asalaka bote asalaki kaka bote sikoyo kusini na biso mokili abi eske kokotika mwasi abatu te abi likambo nde to nzambe apesaka sikona sa eloko likambo nzambe apesinga ye mo azolanda donc mwasi wana andeko aso biso baconseil yo oza libala na yo mpona nini boye kaka mikolo mpona nini boye kuna natondaka te donc makambo onga nazwaka awa donc yango wena tiki eza te eske okopila mpe suka ndenge nini suka te yaya moyibi suka bakangaka ye lokola ngokende kolala kuna bavoisin bakomprenake akotisaka mobali kuna sikoyo mobali asalaka aleti akosake voyage ye asali nini aye mama mobali wana ya heureusement aza sportif asota mire asota mire akima me mwasi wana libala na ye epepa sikoyo lero libala na ebebi yaya akoma koya komenase grand frère na biso lokola ndika mosusu okobala ngaka soki akomene susu na chéri ne mosusu ngam na ye soki obebisa libala na mama mwa mosana nzoka ntina kokotisa motutu na mabele yo obebisi libala na ngai yaya nani atindaki yo oza na libala yaya yekola mpo oyebela sepela na oyo ozoliaka peu importe oyo yo ozalaka na bango soki bazalaka kosatisfaire yo ntina top oyo ozwi azokokisa bakotondisa yo te sepela kaka ndenge azali ya solo tozokoba vraiment na suka ya émission na biso avant tokɔtaka oyo ya eswaka bamama yaya nasepeli bopartage bavideo bokomante bokota nzambe apambola vraiment lundi passé namonaki bato ebele bayebaki na kopartage bavideo lelo lisusu bokota bopartage bavideo ntango yo ozotinda bavideo eza lokola oza koevangelize indirectement donc aussi comme biso tokomate video soki ekomi vraiment ekopambola susu bamota ya solo tozolobela na makambo oyo eswaka bamama tooti koloba na oyo eswaka bapapa sikoyo tozoloba na makambo eswaka bamama makambo nini oyo soki basi basali mibali basepelaka te mama bita ye ya solo esengeli mobali ayebake mwasi alingaka te mobali na ye aloba mabe na ye na misu ya bakamaradi na ye to mpe na misu ya fami na ye antuka eloko wana eswaka bamama ezalisaka vraimen kimia mpo ata nasali mabe ata naza na berere na nga mobali na nga jamais okolokoke kolobongo epai akamaradi na nga to mpe epai ya fami na nga eloko wana esilisaka valeur esilisaka kimia esilisaka esengo mpo soki ata naza na mabe na nga etaki mobali na nga loba na nga ata na ochange mbala moko te malembe na ochange eza te kelika moke yoki kobengaka kamaradi na nga parfois bakamaradi na nga bapesaka nga valeur nde bamona nga na yo fami na nga bapesaka nga respect mpona ndenge tovandela parfois nga nakombaka makambo na yo mobali na nga komaki oyo ya ngai yo kende koyebisa yango epa fami na nga te mpo bayininga na nga
En tout cas, eloko wana eswaka ezalisaka kimia. Ya wana pena nde nakokia koloba. Yaya tango lobi ana na kanisi lisusu. Et ça passe, lobi ça passe. Ça passe. Même une balle il faut bailler kola. Oyebi ke ezalaki na mobali moko kaka na balabala toza mpenza kaka balabala toza mpenza po tozosalela émission bandeko na biso kaka alingaka yaya soki mwasi aza na mabe soki mwasi wana makambo azosala ezosepelisa te no adiata kokeyebisa bakamaradi na yo mwasi aza kamaradi na yo mwasi aza moninga na yo tokomaka mutu moko pasi ya mutu ya vraiment eloko nini esangi ofandisa ngai oyebisa ngaki mama boye naosepela nango te likambo boye naosepela nango te yo banda koloba makambo mwasi na yo ozomema ngo libanda makambo mwasi na yo ozomema ngo epa babokilo epa bamama na yo te yaya nga naloba nanu libanda oyo bazalaka na habitude ya kofundaka mwasi na epa mama na bango akobali te loba aza garçon Allah n'a pas qui d'autre. A de l'énergie lisusu. Si mon père est à mon pari assis à ma campagne yemoko. Yo qui sa maman na bino, o qui sa loko na bino. Moi c'est ngabo tala. Maman na yo na loko na yo. Boko ki ko bongisa. Maintenant moi si na yo so ba bebani et si lo linge supe. Yo ozali ka mukie. Téléphone. Maman, yé amoboy. Ba maman peut savoir ba doki, a besoin de téléphone, a ba dire au fil à moi si na yo. Moi je peux moyen répondre hein. Exactement ça maman bokilo. Ozo mon eloko ozo mema na kata monter maman si na yo. Ce qui problème ezali lobé la moi si na yo. Moi sinon ceux qui a ça ma paix lobé na yo. To benga bilo ba papa sala na ni. Oko rééduquer. On a regardé par ma botte. Yo mon père le consomme ça dans la tela. Pour la ligne on va le consommer ben en gare. OK ne pas ma camarade non non pas. OK ne pas ma botte na bi non non pas. Ba nous solo pas. Donc les gars ça la gâter. Oui mais couple moko bazalaki. Moi si la botte hier mon bali azo parvenir qu'on obéra la camarade à moi. Oh boy, sa camarade na bino hein. Apo na mapo na so modèle mai mayo que celui to modèle. Est-ce que ça va? Jamais. Hein? Ça va aller. A biso zo continuer ka bono do ke na ke ba brésilien. Est-ce que ça va bien? Azela ki akaoka. Mama azela ki akaoka. Ata ko kate. Oko no ba bino. Et parfois mama parfois ça ki lo koso. Ta mususu moi ça pousse ni Jésus. Moi, je suis poussé. Mais selon moi, c'est là. Le cause un peu d'expression à me dire oui, ça y est, vérité. Si vous avez une belle fois, vous avez ça moi aussi. C'est vérité, maman, vous avez soumis. Avant moi, c'est a commis tout ça. Et ça va passer. Non, on dit la vie pour ça. Si mon oncle a provoqué, pour papa, il a habillé. C'est le paradis. C'est quoi ce que nous avons fait là? Moi, c'est vrai que nous sommes pas dans une bande. Si vous avez fait le récit, on dirait que non. Oh, d'accord. Et ça vous a pas si peut-être donc moi, mon père, là, a sucré. Donc, on a azoyé qui ça va camarade à basse, il y a mon signe, n'a pas camarade à moi, c'était mon baba, on s'est fait la télé, bisous, c'était Yomoko, l'obélaï. Nous sommes, nous devons ça va dire à maman. Talama kamundego azoloba est-ce que ça la vraiment ngabi même ngai na sa mama ko naye donc on le veut le voir naté zomo donc on le veut le voir naté il faut yende aya moi c'est aya lobby ah maman dans la situation on dit ko ba nini bon et pour conseiller ni na ko ça zomo siko avant que moi ça aya il faut mo ba ni aye bisae si mayele moi ça ko mukaba parce que on dit mo ba la zo ko ba ni bakate pour yozo bakaka na fungoli osali makambo ba ozomona soki nini bien mai lobela ngai lobela kake des aboye nazo yimona mai muto osala ni esa na go sem kaka ndu mai pioka ko ma nzote kangani
yo kende nano ozo critiquer mwasi na yo ozo non kende pas président qu'est-ce qu'il n'est pas président mais tu vas on dans sa bande ni ba bébé de moi ça va va Africa de cage il y a quoi là pour oui bébé la seule de ce qu'on va appeler dans cette émission la mission de qui va le pas maman Clémence papa essayé d'aller ba que moi si alidakate maman bokilo akoma ko gérer aux alida na yi donc il lo voilà ko soit qualité ma maman donc papa tant yo muto abala ka kwa bikoki tant yo moyo bikoki de oyo ko bala tant o bali moi si na yo donc pour ça il faut y bino bali donc muto fois gérer da ko ça moi sinon et non maman na yo et ça dit que o bali ngai o ko bikoki ça ngozo diminenga ale maman na yo abana ko ya ko gérer da kuna biso abana ko ya ko pesa ba directive abana ko ya ko pesa ba loi abana ko pesa bibeko commandant non et le quoi na ko histoire yo mo bale ko so mboko ko la sana mu mama ko ke le sana ma bo kilo et dans la sens et le quoi na ko histoire ka maman donc ta mo bali ngai ngane fona jibenda ngane mutaka maîtresse ya nda moi ce ne fa jibenda et non maman na yo abana ko jibenda et soit pas vraiment et soit pas comme le quoi na ko Jamba comment on appelle dans la sous-émission l'ambition et donc de ce de partager, de coder, de commenter, de liker et ça vraiment façon pour encourager M. Babikaël dans la 4e émission. Papa et Lokoyo, maman Bikaël, Clément Saloubi, et ça vraiment au soit comme maman. Au moins du moins ça de la à sentir péché, à ça n'a qu'à t'entendre. Mais ils ont la maman ou sous ben quand diriger ndaku ya mwana ni abobali maman na ba maman na basantoki tant yo savez la bala la diriger kayo hein ils ont la maman donc aliki ko diriger libala ya mwana na ye ndeko zo na maboya kote mwana na kanya kaboyete mwana na kaso konda ya mwana ko mo beto matina beto hein musuku tina divorce na beto mwana wana yaya na 4e émission boko mama wana mama bokilo aye kofandela na ndaku ya mwana na ye ya mobali ayaki na ndenge ke maladi fo baopere alingaka bokilo ne ya mwasi te donc eza ya kobomba te azokise vete nalingi yo te nalingi yo te na mwana na ngai donc ntango basalaka libala na bango mama nakendaka te akosaka na yeke eloko moko ayebisi vevete nayaka te mpo nalingaka yo te nayebisaka banda bayeba kolakisa ngao nalingaka yo te dokola kosalaka motu makasi mpo bala yo na mwana na nga bokozala te donc soki mwana nde azali azosala neti sambula soki akie mosala mwana mwasi na bi akobanda kofinya ngai kofinya nasala boyeboye te nasala boyebi kolamba te si on a sur la tout qui au mar au milieu et non pas dire que ça si à côté la moi ça va de poison quel niveau ce qu'a pu fatiguer et ça qu'a pour l'ensemble pour aligner maman va diriger kanda ya mwana te siko eloko ngai na monaka mobali nde mutasala azala na nini na mo adulte soki mobali atikeli maman na ye febe maman manipulé ndaku na ye si ke pesa na masolo o mobali babeta na maman na ye ke pa ko yango balobi soki mobali wana tobenga bo bibele tobenga bo bagarçon soki atiki maman ne amanda na ndaku na ye seni aza motu oyo donc aza na autorité te osomo aza na autorité te parce que un homme autoritaire quel que soit oyo maman nazali akomanda ndaku na ye asi mama suka na ndaku na yo dirige ndaku na yo tika ndaku na yo mais soki omoni mama bokilo azozwa audace ya komanda na ndaku ya mwana mobali mobali wana aza yuma anteke so toloba bongo aza yuma seke eza mpe na barapport oyo ezake mobali kati na kofunda mpa mama na ye cecile yango mama azokokasi te mama eloko tokoloba Maman bokilo caractère ya mabe oyo bamonaka neti ke fale pa mwana ya bala ayata kobala ye
nani donc zuwa ya zuwa donc nous sommes on pensa que na yebi maman bokilo moko maman bokilo on doit la bon na Congo bazo so ba cadre so ba BCRS moi si wana to kazaki bazo fa na pe pa wana bokilo ma pe dessus ya wana so ki ka deka lati maman bokilo bana no botana eh veut dire moi ya mwana na kisa kusila kaka veut dire moi ya mwana na kisa kusila ndio kwa sababu asipe yo maputa mususu balata kuyebite alfa kubo mosa na ndoko lubate so bakla bo même biso ba kokita mobali a voyagé tindi biloko po bate tala yuza de mama mukolo ngaza jende na yo beskanini na keta musaba biloko abotoli veut dire yo ni kosili sabo mwana na pesa mwana ngabona moteka yango wapi vraiment nzaba zo lokumu tozoke na suka ya to partager to liker to komina so vraiment na suka na zo lobeloko ya suka po tokoka na kosilisa mission na biso eloko ya suka na zo loba eke eloko eswaka mama mwasi alingaka te mobali oyo anegligeaka foyer na ye donc anegligeaka oyo eza petite famille na ye pour prendre soin na bato mosusu donc c'est-à-dire baneve na ye baniese na ye bandeko na ya basi to ya mibali to baconcubine na ye donc mwasi esalaki mpasi soki mobali azonéglige ye azonéglige bana mpona kosala nini pour na kolinga pour prendre soin ya bato mosusu papa mobali akokozaka jamais papa bonheur libanda ebongo na kati ya ndako na yo ozosalama eloko moko te yaya nalingi na biso bino na butu na lelo mibali oyo basalaka ozonéglige mwasi na yo ozonéglige bana na yo ozonéglige mwasi na yo ozonéglige bana na yo poto mosu na baneve na yo to baparent na yo ou bien bacamarade na yo osalaka fausse affaire mobali esengeli oyebe ke oza na responsabilité ya koprendre na 100% soin ya mwasi na yo na bana na yo okoki jamais koprivilégie bato mosusu koleka mwasi na yo nano satisfaire mwasi na yo te nano satisfaire bana na yo te komo kolingo satisfaire bato mosusu tozokoya kosunga te tokosunga baneve tokosunga baniese tokosunga bandeko na biso mais bato oyo okokoprendre soin na bango liboso eza mwasi na c'est ta petite famille comment fait-il okonéglige famille na yo okonéglige parce que oza famille papa maman bana tobenga petite famille na yo okonéglige mpona kozwa soin ya bato mosusu te yaya Bible le bénédiction. Si quelqu'un n'a pas soin de ses siens, et principalement de ceux de sa famille, il a réuni la foi. Il est pire qu'un infidèle. Nous devons aller pour soin de la famille, principalement la famille. Il y a moi si nayo, il y a pas de nayo. Les deux soins de maman makasi. Au moins mon pari, azutika moi si na bana. Pendant qu'il nous a soin, il y a moi si mon moti des bana, ceux qui n'ont pas de nini. Ah, l'obé soit dans ma maman, soit dans ma maman. Il y a une beaucoup de dans mon Congo, on s'en néglige par nous. On s'en qui ne comprend pas là, bana moko boye, oh maman n'a pas moti naïe, alors que pour se charge n'a pas nous. Ceux qui pensent à l'obé à l'obé. Papa il va dire et soit kaba maman tant oyo za mobali yeba ko yete mwasi na yo ba tu mususu ozo yete ba na facilité nyos mais ce qui est commis pour la mwasi le problème ne va pas faire
lokasa na muti mwasi wana ozolinga asepelisa yo mais yo ozosepelisa ye te ozolinga ye ayela yo esengo mais ozopesa esengo te papa eswaka bamama bacomportement modele wana eblesaka mitema ya basi esengeli oyebeke elelisaka mitema ya basi parce que mwasi nyonso asepelaka nalia te ya mobali na ngai yaya est-ce que ozopartage video tokomi nyonso nasuka partage video ekende mosika partage video babikayel bakotakota na bandako ya bato esika bayebi te soki bayeboli bayebeli mbala moko yaya mobali oyo alelisaka motema ya mwasi na ye nazoyi biso na butu na lelo yebeke plus motema ya mwasi no elelaka mpo olinga kokipe ye te olinga kokipe bana te eza malédiction mobimba wana ma ya miso ya mwasi eza kindoki lobe eza kindoki ma ya miso ya mwasi papa eza lipangoli te yango monaka vi ya mibali ebele atomati obanda kobambika esika moko mpo na nini mpo ozolelisa motema mwasi na yo soki eza na moto okongengisa ezala mwasi na yo soki eza na moto okongengisa ezala bana na yo koma se fait-il okolinga okokanga kosepelisa bato mosusu mais olelisaka motema mwasi na yo eswaka mbongo na yo liango na mwasi na yo soki mutu oyo akosepela na oyo eza bomengo na yo ezala mwasi na yo bible elobi nini fais ta joie de la femme de ta jeunesse sala esengo na yo na mwasi ya bolenge na yo esengo ya mariage yaya tovivre na lola te loba na lola te awa nde tika kolekisa motema mwasi na yo tika kopesa bana basi bana mosusu donc bayebaka te eleka mbongo ya papa te nazoyi biso verité na kutu na lelo papa ozokangai bato oyo ozwaka na charge wana oyo privilegiaka koleka bana na yo moko mosusu baosundola yo bana wana ozomona pamba lelo bana wana nde un jour baokanisaka aza papa na biso baoyo ozosunga baza bapapa na bango baza bamama na bango soki okopesa bango 10 mais bana mosusu bazwa 30 soki okopesa bango 5 bana mosusu bazwa 15 koma yo kolinga opesa bango 30 bano lobe ezalaka te eswaka bamama lobe eswaka bamama mobali oyo anegligeaka mwasi na ye ozokipe bato mosusu mama na yo papa na yo bandeko na yo bana bandeko na yo bamosusu bakoma neti na servitude likambo ye kaka noko manu wana aza mpe na famille na ye manu wana aza mpe na mwasi nde na bana na ye baza na besoin mpe balie soki azwi ya kopesa bino apesi soki azwi te il ne faut pas en faire un problème mais na bafamille mosusu ekozala problème yango mona makambo ekota ya kidoki ti balie yo mpe mobali bakolia ye po ntango kobanda soki olinga kopesa te basali nini bakitisi motu na yo papa yebaki mitema bamama elelaka vraiment tokomi na suka émission na biso ezalaki baabikayeli mpasi ya mayele bayaka na makambo ya bien loba makambo ya bien makambo ebomisaka mabala yango toyaka nango yaya merci mpona bacouple nyonso oyo bazalaki fidele mpona kolanda biso mpe na baoyo bakolanda biso lipamboli ya nzambe baabikayeli ekokana koakompagne bango ntina bademere na bango nakosepela tokoka nakosambela mpona bayebi nyonso oyo balandi biso na baoyo bakolanda na nsima vraiment nzambe alola azala favorable na bacouple kosambeli nzambe na bomoi molobela bano na bato mosuki malamu jehova topesi susu merci mpona fin ya émission oyo toyebeki biso tolobi mokie mais Saint-Esprit aza mieux placé mpona kokoba koenseigner susu bacouple yango totiki bacouple nyonso na responsabilité ya koyeba mosantu Moi, je sens que choix va suer dans bango. Moi, je sens que corriger bango. Moi, je sens que orienter bango. Moi, je sens que soutenir bango. Moi, je sens que fortifier bango. Moi, je sens que capaciter bango. Et surtout, c'est même au niveau. Nakati na mitema ya moko na mosusu. Nous savons na biso ezali. Oto na bibokie. Oyo bazui. Bakoka na ko pratiquer yango. Pambola mapona nyonso. Soki ezali na couple
moko oyo baleki déjà bakabwana bolingo mosantu réconcilie bango soki ezalaki na couple moko oyo kokauka esi ekotaki na oyo ezali intimité na bango boye mosantu yeba na kopesa susu bongo boye mosantu soki eza na couple moko oyo kufa ekomaki déjà na porte boye mosantu yongola yango nasengi loboko na nzambe esembolama likolo na bafamille nyonso epambola ebatela ebomba epréserve na mabe nyonso na kombo na Yesu ya tokomi na suka. Merci pour la patience sur vos amis nango ya kolanda babigaye na kati na émission oyo famille heureuse. Partagez vidéo, commentez, likez, s'abonner na kati na chaîne de l'émission ya YouTube au commis Église internationale et Église chrétienne armée de la foi internationale TV et si kawanande okuti susu ba vidéo ya kitoko oyo kosepelisa yo babigaye batiki bino tomonani lundi prochain na lisuli ya Molimo Mosantu.